Amen. Kolo pambula yo. Papa Lexi les kanano va expliquer biso. Na koli azanango. Dans l'entretemps, Sœur Micheline a poussé un témoignage. Hollande explication bazo pesa. Et ça y a un serviteur. Azo expliquer kabilo osere mokwa. Azaliawa asalaki. Na pesi bino mbote na kombo na Yesu. Nzamba pambola bino. Sœur Micheline Azab. Sacho na simbi ezana babiloko moko ebimi na musala ya délivrance na service otoza nango eza ndeko moko ya mwasi abenga muninga na ye pa abenga me muninga na ye na problème esika kovanda asenga na ye bavanda esika moko et ndeko wana aza na fiancé na ye ndenge bazo évoluer na fiancé na ye pe très bien sikoyo alobi na ye boye poudre oyo alobi na ye poudre oyo soki olingo sola na mobile na yo benga ye pakola ngo na telefone bonbon kamata yango ofibaka ofibi osilisi pendant que obengi ye ukamati likasa za likasa otie na sala olemo nyonso kobanda koloba na ye akotosa atolobi na ye sombelanga avion akoya na avion nde babiloko yango nyonso apesaki ye yango oyo ebimi na lisolo te me bimi na demo ase manifeste na pendant délivrance na musala oyo sikoyo biloko oyo nyonso ndenge apesaki ye ye ntango atie poudre na telefone ameki bonbon nayebi te soki ezalaki gu nini ameki bonbon atie likasa abenga fiancé boye soit éteint ti lelo mobali pa akimi ye ti lelo ti lelo kaka ndenge papa alobaka ke bima kanga na bisaka na yo kende donc ya kokamwa eza ke ndeko tanga komi na ndako ndeko wana na butu wana ayete le lendemain ye aye kozwa bisaka na ye akei azotuna ye alobi siko biloko wana osalaki nango ndenge nini esimbi to esimbi te dans la minute o prière tosali awo ekimisi ndeko wana nde ndeko wana siko akamati biloko nyonso papa nayebi nde na kosimba ngo te aza kolenga donc mikolo oyo akimaka baveye makomi ma camarade aveye kutu lobi alalaki awo nde biloko nyonso yango oyo kolo azwa lokumu bozokende kotumba yango sikoyo etikali ya yo mpe oya na yango mama pesa mama mikolo mama yo mpe mata rapidement ozala breve ok loba mema wana loba kana zopesa zambe nanga merci pona munene asaeli ngai nde bozomona nga boye nazalaki na problème ya barègle est-ce que okolanda s'il vous plaît na bandaki komona barègle te nasali opération 2 fois soki namoni règle boye nakosala ata 1 mois ezosila te ayi kokanga nayi kokende pa docteur asalaki ngo opération alobi nazomoni fa etolungola o matrice parce que nazoyeba kosala esusu te na bandika kolandela ba prière soki papa alobi bosimba place bozo bela nga nasimbika na nzoto na biso ya basi nazosambela nazofuta offrande zamba asayelenga grâce na mito na bandiko regret na iko zonge pa docteur na moni makila na sali 9 mois na zomona te mais na moni makila na sali ka 3 jours zamba asali grâce zamba pambula yo ezamula yi puisque voir même à l'autre na ndoto na muto asala ye biloko wana c'était question balongole matrice mais balongola matrice na no botité docteur a lobby il faut qu'on enlève mais 9 mois après ba prier nyonso ezongi normal ezongi kana nya même pas une semaine awa pour une fois moni pe ndenga basi ba mona 3 jours kana service amen
hier sere moko afanda kawana na likolo wana pe akweyaka mingi na likolo wana lobi avant na ba 16 heures avant kota prière nalekisi na prophétie prophète azoyebisa ye nzambe azolakisa ngai eza na mutu moko anyokoli yo mingi mutu wana nde ase manifesta na nzoto na yo mais nzambe alobi na prière ya hier prière oyo tosala ilobi soko se concentrer na bitenyi nyonso lokola elembo na butu après prière na butu mpona kotanda lelo nzambe azoboma mutu wana mpe ozobika délivrance sera alobi alandi prière pour une fois asimbi mpe ofrande ya monene hier apesi awa uti na biro na ngai mutu abundisa ye akufi na butu ake matanga alobi mwana otopresente tante na nga wana akufi oyo alobaki kati na ye ka semaine oyo azalaki maladi te bembeza na se zaka na nsima mokongo na ngao c'est Dieu là existe ya yo ekosimba mokolo nini donc c'est-à-dire que prophète azobaki na butu lokola elembo po nzambe azokangolo na mosala oyo mutu wana azokufa mutu yango azobe sosala tonga kufa leni papa azobele te na tongo babengi ye ke tante akufi na butu na sa pongi pe bembeza na mort mais c'est Dieu là existe ozolingo échouer na vie ponani na prière ya lelo soki pe se concentrer na bitenyi nyonso nzambe azosalela yo ndeko azotémoigner natikala osola na ye te sero nayebi mpe ye te c'est aujourd'hui nde azoye omona nga papa nabombi trop tala problème nazaki nango baopere nga 2 fois ka mpo namona règle te soki eye c'est 1 mois ekataka te suka ifale balongola matrice me nasimbika nzambe ndenge bolobaka sitia loboko boy ngana cha ana mutu te ngana cha ana sex nzambe na ngai balongola matrice ponani zongisanga mwasi abika na service au semaine passée amona pe makambo azongi pa yibiso docteur wana ke namoni ebi ya solo moni e puis que c'est 3 jours et le docteur il faut elekela pe famille na yo esenga ka bougie na mafuta te esenga oleka na sama olwa pasteur te onjimele liloba na nzambe oyo anauna biblia na wana atokutane na ngai te kaka malopo ezobima na monoko awo na basacrifice nyonso ozosala na kati ya ndako oyo nzambe olongolo soni amen tozoleka na liloba na nzambe na kozala molai te mais lelo eza plus prière puisque toza na étape ya renversement des hôtels de famille. J'utilise plus renverser puisque c'est le terme qui est utilisé dans la Bible pour ne pas dire détruire. Dieu a dit vous renverserez leurs hôtels. Amen. Le renversement des hôtels de famille. Kola pambola mutumoko. Kola pambola mutumoko. Bazo tangela biso Ephésiens 6. Tobandika na verset 1er à 5. Ephésiens 6, 1 à 5. Lettre de Paul aux Éphésiens, chapitre 6e, versets 1 à 5, nous lisons au nom de Jésus de Nazareth. Nous lisons au nom de Jésus de Nazareth. Enfants, Bana, obéissez à vos parents botosa baboti na bino selon le Seigneur, kolangisa nkolo car cela est juste. po yango eza solo. Honore ton père et ta mère, Pesa limiemia na tata botayo na mama botayo.
C'est le premier commandement avec une promesse. ezali mubeko ya yamu ya nzambe oyeza na elaka Afin que tu sois heureux et que tu vives longtemps sur la terre. na tinete ozala na vi ya esengo pe oumela na mokili. Et vous, pères, Bino pe baboti n'irritez pas vos enfants, bopesa bana na bino kanda te, mais élevez-les en les corrigeant et en les instruisant selon le Seigneur. kasi bobokola bango na kopesa bango correction pe na kotangisa bango kolangisa nkolo. Serviteurs, Esili tozofanda. S'il vous plaît, nazana besoin olanda na lubike na kozala mulaite. Likambo na biso ezali ya trafic des esprits. Pour dire que il y a des gens qui ont un pouvoir de manipuler, de commander les esprits. Bandoki. Ba manipuler aba esprit. Ba magicien. Ba manipuler aba esprit. Ba féticheur. Ba manipuler aba esprit. Comme pour dire que ezana bato na mukilia azali capable ya ozo esprit ya nyama kolona na nzoto wa mutu mususu pe vi na ye bebe bande kokroye moi bato nyonso bazo souffrir na mukilia eza souffrance pour Congo démocratique eza na pasité te. Oh non, nazonyo kwa mapombo eza na passe. Non, passe ya mboka eza passe d'une manière générale. Et pour les gars yote, eza pour la bato nyonso. Mais belé ya bato bazo souffrir. Eza ta pour na passe ya Congo te. Il y a quelqu'un na kwe moko quelque part. Pour na ye soit le collègue ye a échoué, yo pour faut échouer. Il y a des gens comme ça. C'est pourquoi bande ou même na ba camarade dozo mono. Makambo na zo ebisa yo peut-être ko zwango suki ndenge nini. Mais c'est normal. Kotambolaka na mutu aza na vi musika makasi na yote. Po aza muninga note. Mutu aishua. Mutu nyonso ya sala esimba kate. Papa kabwana na ye. Pona nini? Akoko chela yo poison pe okufi. Pona zuwa. Esengo na yo esepelisa abatu nyonso te. Ebele ya bato kanisike balingi yo. Balingi yo te. Bolingwa interesa la. Na zuwa na kati. Mukili ozo mono ezana bato mususu. Lokola ye simbite. Ya yo pe simbate. Mais azobo sana que nzambe adan nzambe ya différence. Nde fête des juifs tozana tema nango ezali des nations. Mais entre deux nations, nzambe azoloba que une nation sera plus forte, plus puissante que l'autre. Ça veut dire qu'attends na boteme na famille bato ba échouer. Il n'est pas dit que je dois échouer. Nzambe ke moko koleka mususu. Tika na musalo oleka bandiko na yo. Nzambe zokende plus loin que le plus grand sera assujetti au plus petit. Mukolo bako nyateye na leki. Lere nzambe zo mukolo bako nyateye na leki. Elingi kolo bateke nzambe za contre ba mikolo te. Azan nzambe ya bana mike za pe nzambe mikolo. Mais esprit nini, qu'est-ce que Dieu veut exprimer par là? Alingi tout simplement pour talisa que il est capable de prendre ce qui est faible. Pas tomber et nyati même ce qui semble être fort. Nzamba est capable de négliger. Apesi en valeur. Penje même na mission abat. Biloko ezanga tin apesi en tin.
même yo muto baza ozotina te na famille nzamba osala ke lobi pe omoni pe bakomi ko s'intéresser na yo asala ka nguna Esther na Babylone esclave orpheline de père et de mère étrangère aussi mais nzamba zuye parmi bana ya ba ministre na ba PDG na kamati esclave orpheline de père et de mère a commissaire reine mwasi ya roi a dominé ba kolomboka nzamba ko sala ke même mabele ovangi lokola mopai ato vanda asima ya bato vino e dominer même bana ya mukolonda azonje mamena bien te nde musala ya 8 jours tozana témoin des prophétiques nzamba pesinga témoin na dessin eza témoin mo ya black te c'est une prophétie dikolona yo c'est après campagne yo fo banda onyata batu nyonso bajata yo même ba oyo ba bimaki avant yo ba zwaki avant yo konyata bam ko désespéré te pone Esau alongi Jacob po bawelele na libumu ya bimi avant ezana bato bazokanisa ke balekeli yo mutu alekeli yo azate les dieux de la Bible dans Zambé ya récupération oyo ya assemblée ki ko lekela Jacob akomi ya Jacob atlelek nzo anda bosse nzamba sa pesi prophétie que le plus jeune oyo kanso lekeli wan awe ko récupérer situation planyatio tika ko récupérer situation na mbongo récupérer situation même na famille na yo na succès récupérer situation libala yo zo bala na souk ezo nyata ba mabala ba yaya na yo wana yo kana silisa maloba na ngati des fois lero banda okenda na banda kuna bango bazo saliso misala lokola boy bazo la liso bisika moko bien te des fois bazo chola yo etula abala atazaka boy mais lero yo ko bala babanda ulefa na yo récupération le bana nous zamba récupération a récupérer une situation à Jacob ça veut dire que fait des juifs en balo eza black te eza maté ya ba déclaration bazo déclarer kolona yo et manso ko banda ubimana mlo ba orateur yo ko zwangu lokola matete zo lo semence a lobby o capter a lobby o kangi a lobby o yambi o memi yangu na vie na yo Dieu existe tika pe o tambola na nzambe ko landisa makomi na ye nzambe za capable ya kukamata yo na vie ya pasi lobi pe okomi patron babangi pe kufungulelo portière à moto c'est vrai na zo flatter yo te mais je te dis que c'est vrai et c'est possible. Je l'ai vu dans cette église. Certaines personnes qui sont venues dans l'église au talier formaté. Mais les lieux, c'est de grandes personnes. Quand on n'a pas pris un salam. Bref, je disais, pas si nous sommes bateau dans la vie. Et sa volonté à bateau nous na mukili. Tellement bandi onyoko na yo. Abandi ko faire souffrir yo. Alobi Sophia ko balate. Yes, pour mon libal. Le bangai na mona moya va mama bota yete papa ndi kubongisa yo trafic des esprits la souffrance belé bato bazomona tout monde qui acte des apôtres chapitre 16 verset 16 une femme qui avait un esprit de python avec na muluma be anyoka na nzoto. Mais la Bible dit que qui en devinant n'attend bande qui kosakola, kobikola, elle procure un grand profit à ses maîtres. Donc quand on dit à ses maîtres, c'est-à-dire qu'il y avait une équipe de gens, une équipe de sorciers. Ne bazo imoli mwana, ba yo kani na kindoki na ba, ba che mwana mwaswana na nzoto. So ba commissaire lokola kiol. Ami otambola tambola na nzela so amoni mutu atelemisi mutu. Azo pesa mutu makambo avec exactitude.
de fois moni muto simba abimisi mbongo apesi lela abimisi mbongo apesi batwana bazwi po ya zakion azo so da fois apesi mbongo abwaki bango bari ipere menzo ande bango nde bachelo wana nanzo babungise maile mabanda usala makambo solo ezo convaincre batu bazo pesa bango bazozo et soki délivrance yakate vi ya mwana mwaswane linge suka ka bongo na mukili heureusement ba Pierre ba Paul balekele na nzela na ye ndazo délivrance pas zongi mutu pe ba checker esprit bible zo ba ke ba perdre gain na bango ba perdre intérêt ba bande ose pas mwaswane tika mutu nyonso abande ko lia sima ya passe na yo a perdre intérêt na yo monde amolile vel capable ya okamata mulimo a célibat ba chepa mwana mwasi akubala ate après bakamati kitoko balatie o babenga masque de beauté à part masque de vieillesse masque de beauté zala ezala bana basimzo bazana kitoko ya bilimu mabe kitoko ya bilimu mabe kitoko na wani ya tira ka bato place nyonso ya zoleka atanani folinga yekaka ozo mona bato balinga ka yekaka bato minene kaka bato poa mais na bolingo nyonso an ba pesa kelo kwa malonga te. Mais une fois mutu muneno na bimina mwana mwasyo spirituellement bato banati esprit wan bazo benda mbongo ya mutu wan so ça la perte mona na lo umo bango sonde bazo lia na place na yo o ifale ba pesa yo bango ba benja na vie ya mutu wan. C'est comme ça que le monde des ténèbres travaille. Ndelo utobengi trafic des esprits. Mais toyaki komona ke nini renforce le trafic des esprits. Pour trafic wane umeleza le permanent. Le monde des ténèbres, les gens finissent par y ériger un hôtel, élever un hôtel. Parce que l'hôtel maintient la présence des esprits. Et même dans une famille, quand on dresse un hôtel, automatiquement les esprits vont à la place one. Le hôtel est benda kabakon et umisaka et kangisa a condamnation et umisaka bitumba na vie amout. Même la katia le bote place hôtel et tomba milima be zo se concentrer mingi place one. Et si nous voulons kobima na trafic des esprits, il faut renverser les hôtels. Oye benda kabaispana na vie na yo. Amen. Kola pambo la mutumoko. Kola pambo la mutumoko. Je crois en 2006, à toujours sans la délivrance, tout la service à 30 jours. Je crois avoir déjà donné cet exemple-là. Et c'est une famille moko, parce que ça me là. Amen. Mon toi même que famille wana, je crois c'est Vedi na somo kwa. Famille wana bazaki deux filles, donc une fille et un garçon. Parce que kabana mi balé papo ya bota bango azaki indien. Ya bota bango na congolaise. Pa kenda ba yeba papate. Kenda bazana na ba bébé. Elle ba kolela na femme maman pe akufa. Ba kolela na famille ya maman. Ba se retrouve en avité et le moko marché ezate. Mais fille azalaki na loboko na ye signe moko on dirait que ndenge mutu alata so olati bracelet umele ndenge dessiner kawana so otoki dessiner so eloko moko ezaka bon on dirait bracelet so dessiner elungo ate e umele vimo meza kabongo na banji délivrance mwana mwasi azokoyena se mutu azose manifester na tata oyo abota bango wana enjo akenda wana abeza makila na ngai nakenda menaza anabangu tlere nyonso makila na ngata na tiki yango wapi ikuko échapper ngai te. D'ailleurs vina bango efanji na se ya océan Indien et pas na biso nde place vina bango ezala ndenga la fille azaki métisse ezaki Indien ya mundele penza ndenga bazawana bakozala ak instable mitelenga so azu mubali za oposa anane opeselo ote vina bango po soki bango bazui babongi ba noko na bango bakosepela bakila nange osepelisa kongolete
vi na bango nyonso ngande nazobende étoile na bango epa na biso. Et pour preuve na latisse bracelet alliance nde signe ezala na loboko na ye. Tant que aza na signe oyo nakotika ye te, aza na kati alliance. Na banza bandeko nazalaki na bango mpo osarapele na likambo témoignage epesama na église awa tobandi délivrance papa lobi na okende te, aza na se ya océan Indien biso mpe tolobi azobima na se ya océan Indien azozonga na Congo. Le bracelet no olati ye ezolonga sur place, je vous jure devant Dieu, signe wana elimwe en plein de elimwe pa place nyonso ezongi normal po sozwi couleur moko leka lobi na longoli bracelet nanga pa signe wana elimwe signe ya depuis bumwana signe elimwe enja lobi bolongi ngai nakei mwana mwasi abala vie comme stable bakende musiku. C'est ça la délivrance. C'est que signe à bracelet, c'est tout un hôtel. Et donc, quand nous parlons de l'hôtel, hôtel les abandons lengue belé. Bako tu es lembo moko na nzoto. Les années hôtel à milieu mapé. Place nyon soza ba zo moni lo na eloko. Okoko échapper bangote. Ba kiste muso moni kiste et vimba mutuka dans les vides boy. Il faut lire na musale ya semaine. Ce que ça est lembo milieu mapé il faut ça il faut lire. Il y a des trucs qui doivent disparaître. Pour délivrance, c'est dans la délivrance. Même physiquement, ça doit disparaître. Ce que dans l'hôtel, quelque part, pour votre, on ne fait quoi. Tout le qui compte ça, comment est-ce que famille, ils ont plein pouvoir dans la vie à moi. Comment famille, parce qu'on arrive, c'est l'homme même Nzambé, après ça, au pouvoir. Même dans verset, Batangi à Ephésiens, enfant, obéissez. Boto sababoti bo honorer papa bo honorer mama pona nini commandement ya liboso ya Nzambe zake même pour mwana zwa na mukili mwana sepela na mukili Nzambe liyango na nani na lola aliyango na bato ko sepela ya mwana na ko umela na mwana na mukili Nzambe vanjisi yango wapi na baboti na ye na famille na ye. Le suko talika verset wana ya Ephésiens 6 mama tu comprendras que baliwa nyonso bazo photo tuna nani puisque baliwa que pour muto umela na mukili azozo angwe pa nani papa na maman pour muto azala heureux c'est-à-dire réussir Nzamba changwe pa nani. Et Dieu a fait tout un commandement. Il dit c'est parmi les 10 commandements le premier commandement il y a esengo na vie ya muto na ko umela na mukili papa na maman. Qui dit papa et maman dit qui dit quoi? La famille, ta famille. Alors, ce qui n'a connaissé la Bible, nakuti jeune moko, un jeune garçon, une jeune fille, azo kufa nanzela. Soit na kati à hôpital, nazo kuta mwana mwasi moko ya 20 quelque chose d'années, azo kufa. Il faut notre nanan. Parce que Nzamba le pour oumela na mukili. Il faut que zangwe panani. Papa na maman, oui ou non? Les lots qui jeune azo kufa. Il faut tout nanan. Nzamba a fait que tu sois heureux. Quand tu es heureux, heureuse pour moi na moi. Nzamba dit yangwe panani. Alors, le total on dirait que nous on n'aime pas la famille, on acquise trop la famille. Pourquoi votre pasteur toujours dit lui n'a pas de famille ou quoi? Famille est salée. Mais la Bible dit que le premier commandement de Dieu avec une promesse, ton père et ta mère. Pour être heureux, ton père et ta mère. Pour vivre longtemps, ton père est. Ce que tu as dit. C'est yo luka ka pembeni wana. Luka tuna famille na yo. Tuna famille na yo. Suki lelo zo sepelete tuna famille na yo. Suki lelo zana pasi tuna famille na yo. Suki lelo zana malaji na nzoto. Oyo zoeba mutu na makolote. Malaji ozobele yaji na yote. Tuna papa na mama. Ozobala te tuna mama. Tuna papa, nazo balete pona nini. Soki bango ba yebi problème te, ba tuna ba param na bango. Bana na biso to boti. Bino bozana na bomo, bino ba koko abana, bana bazana via passe pona nini. Enfants, obéissez à vos parents, car cela est juste. Honore ton père et ta mère. Premier commandement avec une promesse.
afin que tu sois heureux et que tu vives longtemps sur la terre. C'est que vignon sur ya moine et fanyi na famille na yi. Na kobika na ye ya mukili et fanyi na famille na yi. Parce que liloba na nzambe eza clair. Même yo ndengo fanjwana. Mutu alibanda bangisa yote. Sere moko azali aho. D'ailleurs mikolo nazo prier pour na ye je crois après chaque veillée. Peu amoni changement. Il me dit quoi? Un pasteur. Moi, je ne sais pas si d'ailleurs, il y a des réseaux sociaux. Il se familiariser. Moi, je ne sais pas s'approcher. Sur une connaissance, je ne sais pas. Mais moi, je ne sais pas si je viens dans la famille. C'est le lobby jamais. Je n'ai pas de c'est le que moi, je ne sais pas si je lobby jamais. Et il y a aucun moyen bande où il y a c'est la même information pas maman bota c'est tala yaya ils ont mbali mu ozolinga balaye azolinga utana ba para yaya zoboy mama le bopé ça ordonné mwana mbali wana mama bengi mwana mobali mwana wana zaya ngai nga mutu na bota ye azana droit ya koboya te ya futa biye lungo poto yaka opesa ngambongo zoye dans des solo c'est là surtout comme on a dit non na solo na mama abina ya na pese bilo mama na biswa bo mama zo bali sangai mwana bali na sumbi biye na zoya mwana bali itina ishas abengi mama na ye mama liboke ya tel jour to ya mayo tel jour c'est la fandi mutu ketere mwana mbali akote mama ya ambi subile bango ba secret ba sololi OK tel jour nde tozo osala makamu sere peut assister na lisolo wana te mwana mbali abimi une semaine 2 semaines 3 semaines ata téléphone abenga ni mama ni bande ni yese mama suka bengi mais mwana mbali aza ventilier aya kyawa uchikutu musika yelio ndeni sere bino quand même pour le respect ya mama je vais chercher l'homme abenga garçon mais yo ye d'ailleurs ngai kutuna linga ite OK type opesi maman na ngai maloba espoir lelo tu n'appelles pas tu ne fais aucun signe de vie non viens me voir tout solo fia zo bana kena utena mwana mbali l'homme lui dira limbisanga yo linga ite muto bengi singa mama na bino lere na ina utana mutu pa benga ni ngai mama na bino na koko kota na lupango na bino sute mama ni bino zo ngabo manga na ndenge nini aba oza mwana mukete na bisio bongo makambo ya vina yo tuna mama na bino antoka kutungisa ngali suste fia dobi papa na comprendre lo ote na bu mwana na yepe na zo mama tuningana pokwa obengi ye na bengi kutu na utie pa na ye alobi na zo ya lobi te alobi yo zo ngobo maye clairement on ça lobi yo zo ngobo maye mama zo ngobo mena ndenge ni mama lobi amoni ngako landa di solo yo poza amotema moto na kokata amoni ngako asike mwana mbala mpaza musika fio tu mama olobi nini ate afanda na ye na lobi afanda na ye boni boko ye ni na bumie na nini na timisie na afanda sasa afomu bali fio so lobi papa na minito na komaki deja kolanda mater na yo amoni ngako ça peut loin alobi mbala usko na bali au complet donc na komi na confusion mama amoni ngako mama ne binazo kimisangai fio usko na bali mbala usko na lungo usko na confiance ya mama donc peut quand même non en tout cas il faut l'approfondir abinde na lungwe na binono kalembele mana usuka na radio te ndena bikoti na église na yimu bimbao na landen abili kambwane le kaboy alobi le quelques jours garçon moko ya quartier na biso abande ko déranger ka tuna bana mike meto salelo utakenda protocol na mona apa na réseaux sociaux bengi ngai tuka na luka yo mingi so konji mina zo ko bala yo
alobi lokola na yebaki ye pepe na lobi yaka. C'est d'accord. Abi papa, to solo na garso pamba na nini? Alobi okekende utana mama na biso. Abi na kena utani na mama ya ba garso. To sisa li solo boye, mama va also lobi kobi mate. Abengi ga chauffeur yaka. Kota na mesa wana. Zelanga contact ya voiture wana. Na carte rose. Aya pesinga na kabelio. Na tuni nini alobi na kabelio. Eza mutu. Mwana nanga linga balo na kabelio voiture wana. So ocha na taxi, so otambula na kabelio. Na sepelio olo zongo bala mwana nanga. Papa na bimina mutu. Mubali na noyet. Na bimina mutu ka papa na zo na mutu kana lupango na biso. Mama tuninga usumbi fuati. Na bite garso moko boy. Halobi papa ndena sali buzoba mususu. Fana lo bateke na somi. Ko banda wan kaso benga ngasute. Musuki na benga non, je vais te rappeler. Halobi tiens. Alobi jour siko na koti na mutuka. Na bisi mama. Mama ya te mama ne biso telema lo banangai. Ya yo lingo prouver ngai. Kato na yina mutu matu olingo prouver ngai nanga na yo tokotala. Bala mo balwana na njima yo. Albi siko ndena comprendre siko clairement que guerre siko eza entre ngai ndena termina lo sama. Ngapenda lobi ngapenda koti makambo wangu. Koti makambo. Priere bandi. Soka kwei mama uko sentir moto mwana na ngai François bimana famille na ngai. Contact zongi ko téléphone zongi normal. Dieu existe. Azana kacha sala. Veillez nyo sala. Na voiture aye ko lipe ko même. Le bezo sa nga moko na zana volant. Na matana na zo tambola na. Mais mama wana sikoi. Oyo ezateka za mama moko ya ateka kandunda. No. Aza mama zana mbongo akenda abapoto mataka kitaka. Eza mama pamba te. Mwana papa otali mama na biso. Bam okonji mateke mama mapete dans des trucs comme ça. Mais biloko wana ezali na mokili awo. Ba vie ya bongo ezali na bato ebele. Soki nzamba sali grâce teskoyo oyebake mama ya bongo akoza la zosa okokende pe vinyo ose confia na nyonso mama na ngai papa na ngai likambo boy papa na ngai nzoka nde vina yo pe esili nyonso na mokili. Alors une telle maman na prière mwana akozala na attitude nini ke nzambe ya bolingo nzambe ya mawu. Non. Vous renverserez leurs hôtels. Lève-toi, renverse l'hôtel de Baal de ta mère. L'hôtel de ma mère, si c'était un hôtel de sorcellerie, je pense. Ce que maman, quand ma science, au détriment de ma vie, bilo on a yewan, et balukeleye, et liye ye moko. Nde prière tozana. Telemalikolo, maté ici. L'invitation est claire. Amen. Alléluia. Batindi papier moko balobi bongo soda akebitumba. Babungi na bitumba balongi ndakisa bazwi ba bitin de guerre. Bazwi biloko na bitumba wana. Est-ce que soda ko liango? Amen. Alléluia. Alléluia. Kola pambola yo. Eza matena sina termine. Soda ko kenda na bitumba te. Otiki ya bitumba obandi o violer bana bato. Otiki ya bitumba obandi o violer basi ya bato. Otiki ya bitumba obandi o piller magasin ya bato. Soda ya bongo nde basto ba kenda guerre omuna zongi akomi otambola na beki olomoki atani. C'est ka bimi na logique à côté na nini. Mais ezalaka na butin de guerre. Oyo bazoloba bobunji na mboka mu oti bolongi. Na bitumba na mboka ne kwei batu bakimi des fois biloko etikali na seba nini. Lere bozo récupérer par exemple mboka boy, mboka songolo. Bukimi si bato bazeki wana. Ndakisa ba ennemi ba rebele bakimi batiki ba mituka badekela na banini.
wana ezali lisumu te bato banga bitende guerre mabende kobuka magasin ya moto okende kozwela kwa moto ya pillage eza babiloko soki bituma meme na bible israeli azwa babitende guerre fe ya kufanda wana fe ya katoji penza webi katoji kamwa mwindo bateka kanango na butu na bakinga sanye ba telema likolo bayembi cantique rapidement Bundelanga ya Yesu, oh ya Yesu, bitumboyo. Ya bundelanga ya Yesu, oh ya Yesu, bitumboyo. Bundelanga ya Yesu, bundelanga ya Yesu, oh ya Yesu, bitumboyo. Yesu bundelanga ya inalonga ya Yesu, oh ya Yesu. Yawe bundelanga ya Yesu, oh ya Yesu, bitumboyo. Yaya bundelanga ya Yesu, oh ya Yesu, bitumboyo. Bundelanga ya Yesu, bundelanga ya Yesu, ya Yesu, bitumboyo. Yaya bundelanga ya Yesu, bundelanga ya Yesu. Bitumboyo Isa toka bundana zotote Toka bundana molimo Toka bundana zotote Toka bundana molimo Isa toka bundana zotote Toka bundana molimo Toka bundana molimo Toka bundana zotote Toka bundana molimo Isa toka bundana zotote Toka bundana molimo Toka bundana zotote Yahweh Toka bundana molimo Isa toka bundana zotote Toka bundana molimo Isa yoyo toka bundana zotote Toka bundana molimo Oh toka bundana zotote Toka bundana molimo Toka bundana zotote Toka bundana molimo Isa toka bundana zotote Toka bundana molimo Isa toka bundana zotote Toka bundana molimo Mambu yo Ibendele Dinada wa bisu Ibendele Dinada wa bisu Ibendele Dinada wa bisu Ibendele Dinada wa bisu Ulebi wa moyo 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 Je ne vais pas dire que ba maman nyonso ba bote biso baza bandoki te ke ba papa baza bandoki bango nyonso te eza makambo mosusu mama innocent papa innocent
mais makambo moko ba alliance tokuta na famille ezo kanga biso eza hotel si ba alliance wane koko yete na pokwa kweya famille nini obato bafungwa makate famille nini osoko bongi omemi ngambo famille nini oyo muto asombi lupango amemi ngambo famille nini oyo muto asisi classe ekomi problème pourquoi fêter yakende ofêter pourquoi alingala isanini asala total ozokende kosala prière place nyonso batia interdiction place nyonso batia barrière na vie na yo s'il y a une alliance contractée, une alliance des ancêtres, s'il y a une loi qui constitue un obstacle, un hôtel, il y a que vous ne pouvez pas aller au-delà, parce que ici on a dit ça. Et les canamoto n'ensemble, et ça l'a renversé, et ça l'a détruit. Sans la prière. La combo de Yesu nazo panza nyonso nazo sikisa nyonso monene ya monini ya kindoki nazo tumba nazo sikisa nazo panza nyonso monene ya monini ya kindoki ya famille nazo sikisa nazo panza nazo tumba nazo panza nyonso monene ya monini ya famille nazo seleri ya mfutuma nazo sikisa la Yesu nyonso monene na kombo na Yesu na kombo na Yesu niveau de Jésus au nom de Jésus niveau de Jésus au nom de Jésus moto zambezo pena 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 Jésus,